L'indéfini qui définit les choses non définies par la science humaine. Nzambe amakamba minene. Zamba baka compliqué o papa. Papa. Papa na kimayo wape. Papa na bata mayo wape papa. Ebisiko swanga somo pona kimayo yeso yo. Na bengo kaka Nzamba baka compliqué. Bande Kobalandi émission vérité na Kibonzambe. Sœur Fifi apesi bino mbote na kombo na Yesu. Na memeli bino tem kitoko oyo ezapo esunga bana Nzambe na habillement na bino. Tem na nga pokwa lelo ezali comment habiller une femme qui se respecte. Ndenge nini okoki kolata mwasi oyo amibatelaka, mwasi oyo alingaka azala moderne liboso ya bato, mwasi oyo amibengi mama. Neti yo mama elateli nini koki kozala ndenge nini? Yo jeune fille, Bible eza kotalisa so ndeko na nga po obala eza nango te ko soko lati mini nde okobala. Eza nango te ko soko tiki tolo libanda ou soit tiki makolo libanda nde obengi mobali aya kobala yo. Ndeko na nga kati na poko yo na koyebi so ndeko na nga habillement pe ekontaka na mariage. Yo o muto zo préparer lo liba bala yo ndeko na nga. Est-ce que la teli na yo eza malamu? Est-ce que ozo senga ndenge Bible lobi ete to lata malamu? Est-ce que ozo lata lo lenge Nzambe alingi mwasi alata descend jipe za mulai tunase ou bien li puta no okango bien tinase? Est-ce que ndeko na nga yo kanisi soko lati décolleté ou bien otiki mukongo libanda ou bien otiki makolo libanda yango nde ekwatire mibali baya? Pour la raconte na monaka soki mwasi alati nzoto na so bombi yango nde ezako la kisakite mwasi wana azali respect. Ndeko nga keba habillement na yo ekoki kozanga so libala, keba habillement na yo ekoki kofongola ba porte mususu oyo ezaki na ya kokangama na vie na yo efongami na cause ya habillement. Mwasi nyonso o alingi a se respecter faut olata lo lenge boni lo lenge nga nazo loba na lati normal lati chemise na nga taille na lati jupe na nga eza descenti na se ko kanisa teke po obima kitoko kaka faut olata jupe a mukuse bien kiloto ya mukuse wana bien olati elamba moko boye otiki ntolo nyonso kolele ozotambola na nzela nde olati kitoko koleka moto abomi nzoto na ye. Parce que quand la Bible eza koloba nzoto na biso ezali temple ya Yesu Masia. Siko yo mama, yo jeune fille, ozo kolata manière nini? Est-ce que ozo lata lo lenge Nzambe asengi to lata? Na pokwa yo na yebete mutu moko akosunga mabe akochanger la télé na ye. Ce qui est mission o na lingaki na lobla pona kolata parce que nazo mona ba jeune sœur bazo lata catastrophe. Voir même habillement wana ba memengo tina kati na église. Azoye bate alata lo lenge nini. Yango na yebi frère moko ayeba nzembo ya Nzambe aloba soko luki mokili okuta ngo na église. Ndeko na koyebisa ko linga te elamba na ezala scandale. Parce que lobi Nzamba ko tuna yo. Okoko za lobanga ka Nzambe. Mais habillement na wana ndeko na ezanga soko kota lola. Ko bateke on Nzambe atalaka na bilamba te Nzamba atalaka motema ndeko na ozomi kosa. Parce que Bible zo condamné elamba oyo kozala scandale bosa ndeko na o. Sœur na est-ce que yo kaka tilelo oza scandale boso ya frère na yo? Ndeko na toke bana bilate la. Kosa kaka shop te po monete muninga na somba kelo kwa mukuse, muninga na somba kelamba ni bongisa kiye, ngapela te bongisanga. Ndeko na ngai
kosala ngo te po moni muninga saki shop na soma biloko na bongo yo po landa etika ye mtazala ko bunga zo ko miyeba te ala telolenge ya lingeli mais oyo bengami mwasi oyo asi respectaka mwasi oyo alingi ko garder d'unité na ye mwasi oyo alingi kozala oyo azwaki conseil malamu pa baparent na ye oyo atalaki lolenge ni mama na ye alataki otana ntango akala ndeko na nga komona bamama na biso balataki kitoko ba maman so voir même so ka boti papa ko pese cadeau ya liputa ya super mais biso lelo loko ba cadeau ne sila nango mama kutu oboti ozo bataka lolenge yo moko lingi mais ata papa pese o cadeau ya liputa te oza yo moko pe kala na mbongo papa pesa ko na mama muki oyo zwaka okoki pe olata nzoto no kitoko polo ipe obenga papa apusi na pembeni na yo yo mtozo préparer na libala yo mtozo lobi ozolinga lobi okoma mwasa libala ndeko nanga bongisa habillement lata kitoko pona lokumu na nzambe protéger nzoto na yo bomba nzoto na yo mobali amona ngona kati ya chambre kotika nzoto no libanda teta etelenga na bongo lokola mutu boko ozoluka ozoteka ngo Nabi natamo bo na Congo série Kabila le père akotaka na mboka Congo Kabila ayaka na loi moko na mboka abi mutu akoki kolata eloko mukusete Kabila baki mwasi fo lata liputa soko lata liputa te jipino ele kaba genou elamba na yo kotika mukongo libanda te pe kotika telo libanda te Nabi ki n'époque n'a pas pensé na kino na linga mo ba âge mo ba 15 ans boy. Donc au moins na lati. Mais te bi ke ba teni si ba soda ba kwenye so ba quartier. Soko leki kaka ba zu ba katu eloko lati ya mokusi. Ndeko nanga, wana zaki na no président. Mais akoisa ki loi wana na mboka na ya Congo. Po soko lati eloko mokusi na mboka Congo ndenga na yebi. Avant na longwa Congo. Ba ko tuna yo obosani ko tia prix. Obosani ko tia prix te mama. Tia prix kasi na makolono tiki wana. Na mukongo tiki wana combien? Libosono tiki wana combien? Donc c'est-à-dire ba on considère directement aux amwasi ya ndumba. Ndeko tiki bi tiki nzoto na so libanda. Mibali ba ko loko benga yo ba wana ko saka na bandila parce ba omo za mwasi ko ko respecter te. Ata mobala e pa na ko so azo akosike mama ngana ko koma loti na mariage azo ko kosa parce que lingi nzoto azo mona na simba ngonano. Asakana na yo nanu si malobi nango komona tiki yo combien libalo ba osakana na cause abiyemo zolata mususu amoni atali kaka biyema directement juger yo abi oyo so na memeleka mbonga kusomele ba biyema na juna ngai ndeko nango koma lâche okoma facile likolo ya biyema na yo po mutu mususu alati convenablement azotambola mutu atali abite oyo aza mwasi ao respecter oma mvoyo moko abengo azobanga pour sentir bien là teli oyo aza responsable aza mwasi a se respectaka aza mwasi aza ko garder dignité na ye est-ce que maman est-ce que jeune sœur o garder ka dignité na yo est-ce que zo batela oyo abengi temple na Yesu Masia bien ozotika ngo itelenga na ka bongo voir même même bien mana tina ka église na ba entreprise partout ozo stende ozo la ta manière ni maman c'est respecter. Jeune fille se respecter même toujours préparer un mariage. Lata convenablement. Lata biloko e bomba nzoto bombelango fiancé na yo, bombelango futur marié na yo papa, maman. Donc c'est triste vraiment comme monde na ba jeune sœur ba commis scandale libosa ba frère, mais Bible zo condamner ngo. Abi malheur na muto comme ma scandale na kati na église. Yango sans plus tard to tanga na mukanda na nzambe to fungola Bible to tanga na 1 Timothée to tanga na 1 Timothée sans plus tarder to tanga na 1 Timothée ndeko nanga tuta soki elobeli biso nini na cause ya biema na biso oto za kolata lelo ba biema oto lingi mingi wana abima ozo sepela nango wana ndeko nanga kofuta nango eloko te d'autre part kutu ndeko nanga abima wana nde
et que ça nous soit libala habillement na wana et que fongolo ba porte d'entrée ba mari de nuit habillement na wana de kolanga mingi na bamboka na biso to wuti bazaki pe mabota cause ya habillement otika ki pe mutolo libanda okuta pe muto azana makambe azana sorcellerie akoki pe ko yiba yo bana parti ya mutolo yo tika ki libanda la saki ozana mutolo kitoko ngana za poale tikala tika nyonso libanda public mona beauté na ngonde nzamba salelanga mama na ko ebiso papa omoni kitoko nzamba sali yo wana bombango mutana posa ko lula ngo eza public te meza ne papa kitoko na wana eza de pona kaka mutu moko lula yo eza te pona public lula yo ndeko nanga omoni ngane na vani na lobeli ya biema ndeko nanga pona se respectaka na lataka manière moko na koza scandale na miso mutu te na lataka be na bomba ka nzoto nanga na bomba ka ba partie intime ya nzoto nangai pantalon pe ki samite mama lata no pantalon mais no lengi nyoko lata la pantalon ngo o lati pantalon ti body na yo o ezezio e ko zo pe nzoto mais e vandi bien bombi poitrine na yo o bombi pe sima na biso basi moi la met ekiti moi mukie mais le loko mona po obima kitoko fotika mukongo libanda loko asi déjà o komisa nzoto no so kaya dessin o tatoua partout tu ko loko tatoua partout donc faut ba tatouage partout o tiako fait monana eza salité muto se pe anu azana été donc pas ko mibali bazwa ne ko abiser na yo bazwa ko saka na yo bon sa biema na yo ya kitoko te moi ça libala o la tandeni maman, elle a tenu les andénis. A beaucoup de conflit de génération. Au lieu de se agenouiller, tes papa habillement. Sauf que yo maman, il y a 40 ans, 50 ans. Ok, là, tu as bilamba, au moins 15 ans, au lata. Au tiki mzoto, au lati, mais quand mzoto. Et dessiner par-ci, par-là. Bah, partout, nous, c'est mon animal, na bilamba. Bah, moi, du moussa, bah, moi, d'accord, la tête, de konanga. Et là, au fond, la porte d'entrée dans le ndakunayo. Ne la telino wana ndeko nanga okokipe ko memo ko ba via ba loyenge ba makangu oza mobali na ndako mela telina yo wana loko zo tama nzaba o mono kwa obenga benga yo directement okomi ko soba libali libanda cause la telina yo wana ofongoli ba porte yuzo mandi ba ko benga bengwa no zo sepeza des diables bilango zo tezo memelo envoûtement sans le savoir yango to kotanga na mukanda na nzambe na 1 Timothée verset 2 totanga na 1 Timothée 2 totanga na verset 9 verset 9 eza koloba je veux aussi que les femmes vêtues d'une manière décente na suki nanga ka wana donc Bible ezoloba na lingi mwasi alata na lolenge moko ya donc jipine e bomba makolo na e donc lolenge moko décent c'est-à-dire donc jipe kita makolo wana bombelango papa ndeko na kota na Rome za koloba na Rome 14 zo bande kolanga kozala scandale te pour les lambo zo kolata kozala scandale te pour na frère no pour na sœur na yo est-ce que là teli na yo et c'est ça ba parents na yo de no ba jeune fille ba na oto zo boko la boli kolata sous malamu te maman kuto lobate donc soko lati do omoniko olekina maman wa boti yo oli suko to sa maman te so bible za ko loba ba maman baza ba nzamba se les maman lobi ki te moi nanga jeune fille o lati bien te longoli la mala kele ko changer côté mais la maman te donc soko telemeli maman na direct mo soko telemela nzambe parce que maman nzamba lobi maman donc avant to sa na nzambe il soko to sa na ba parents na o les mamans le bique moi nango lati malamu te lamba o ezo glorifier ezo kumisa nzambe te et lamba oyo ezo sepelisa bato eko za scandale na nzelo yo ko tambola zonga kele ko changer directement photo sa maman na yo OK ko changer lamba kolata kitoko ndeko nanga ekelo lobe libala kitoko o senti mobali pe ya série ko poussa na pembeli na yo mais ela teli no o zola te bilata lata o boza ko envier lelo o mona star moko alati boye alati lo lengi alati yo polingo ko star o lata kaka bongo suka na ngopi to atala ndako na bino o mema surtout na kat l'église bozo banga nzambe te
alors ok pe on a type on a quatre église yo na pe pour on le capé liboso ozo banga te ozo be ma scandale tina quatre église ke banzamba otuna yo oza juger na biema na wana soko changer ngote lo lengi ni oyo latela kana millier na yo na quartier vandi o lata ndeni toto na quartier vandi ozo ko bomba mais soko kina ba place yo kenda lo latela kana ndeni omeka bato yo ke kuta na bango wana bango pe ba ko balo ba ko tona ndako nde o sentir na kata libala no ndenge ezala ya tome Jésus polo bi mwasi ozwa libala okende pe na okwela mobali oya malamu wazali utaki na mokuwa na ende kunanga bimaki na mokuwa ya mobali wana ezosenga oyeba nanu kobongisa lateli na yo olata kitoko obomba nzoto wana bien mpo na fiancé mama pe batela nzoto mpo na papa lataka kitoko mama kozala scandale te na bakamarade ya papa est-ce que ozozala scandale na bakamarade ya papa mama olataka ndenge nini na milia bakamarade ya mobali na yo keba mama batela nzoto na yo lata kitoko se respecter mama kokanisa te ke soko tiki nyonso nde yango ekosala ke mwasi akingandi aza kitoko kitoko wana eza kaka mpona mutu moko eza mpona mutu nyonso te jeune fille lisusu keba na elateli na yo wana soko tiki nzoto no libanda eza lokola mutu moko okombi lokola eloko moko expiré déjà mobala koya kobala azomona yango kaka ndenge wana po ali nzoto ekomi lia na bapoussière ese ya kotika yango libanda yango nakoyebi so changer habillement po ezwa poussière te bomba nzoto wana ya papa bombela ngo papa amona ngo na chambre kotika te ke mutu nyonso amona nzoto na yo yango nakoyebi so ndeko na nga habillement na yo ndeko na nga soko kochange yango te lobi okoleka lesaniso na cause habillement na yo okolobaki nga nasalaki nzambe nazalaki mosali na nzambe nateyaki parole ya nzambe na evangelizaki nasalaki nyonso mpo na gloire ya nzambe nayembelaki nzambe me nzambe akolaki so abimiso soko histoire avi na yo abandi baso bana kotala ndenge ozalaki tala awa soko na kati na église osela ngai lolenge nini olataki ozalaki scandale mpo bafrère ozalaki scandale mpo bafrère vraiment soko otali parce que lateno eza bien te soko oza scandale mpo frère okwesi frère bato oyo ayaki na ye mpona kosambela nzambe na kobanga ayaki kosambela nzambe na kimia yo komi canal ya rechute na ye okwesi frère bato na cause ya biema na wana sali tozolata yebango nzambe otuna yo mikumba ya frère wana nyonso ya likolo ya motuna yo na cause yo moto okwesaki ye yango jeune sœur keba na elateli na yo wana kolata bilatalata te kolanda te mpo kotala kati na mokanda na nzambe na Deutéronome 22 ezoloba kolata mpe ndeko na nga lata mpe selon culture ya mboka na yo mpe soki ozali congolais oyiba ebino na Congo bolataka ndeni mwasi alataka nde nini mobali alataka nde nini ke babible ezopekisa mwasi okoki kolatela mba mobali te mpe mobali okoki kolatela mba mwasi te tolata pantalon eza nango mabe te lata nango pantalon soki eza na culture ya mboka ya bino bolataka pantalon latela yango lolenge moko ya malamu soki mpe na mboka na bino mwasi alataka liputa na jupe papa lata pantalon ndenge nzambe asa papa lata pantalon lata lolenge ya mboka na yo soki na mboka na yo culture ya mboka na yo papa alataka liputa mama alataka pantalon latela na culture ya mboka me ezala convenablement kolata te mpo ozala canal ya rechute ya frère moko. Maman change ton habillement. Maman change la teli na yo. Bongi c'est la teli na yo wana. Partout yo zali na ba millions so ko leka. Partout yo ko vanda ta na kati ya ndaku na yo. Et la teli no fo ezala ko ezo glorifier comme na Nzambe. Et la teli no ndeko nga fo ezala ko sepelisa Nzambe. Ko la tete po sepelisa bato mokili. Ko la tete ko po tabike na mbane bimi na mode. Te la mo mikro sa yango na ko so la tango to za mwasi te ndeko nga ko landa te.
soko mo elamba ngo eza nango bien oyo kobombela ngo nzoto ndeko na nga sombo lata mais lata mpo na gloire ya nzambe kolata te mpo ozala scandale ndeko na nga ata kuti lelo okende fete ya moninga bali kolata te mpo bato bamona yo ke otiki nzoto nyonso libanda otiki mokongo nyonso libanda soki okotika bongo mpo ani olingo okende oséduire mari ya bato yo olingo okende obotela mobali moko na kati ya feti kuna po bamosusu bakoma na bilamba mosusu ya église aza na bilamba mosusu oyo akendaka nango na église mais soki otali yango mpeza bilamba malamu te nyonso eza nango asersi otali bilamba akendaka nango kutu na feti catastrophe bongo zwa oyo alataka na bwati mutakala keba na bilatela na onde ndeko na nga keba nzambe ojuge mpo akotuna yo kanga porte ya problème na vie na yo ndeko na nga mpo elamba na yo pamba ekofongola baporte elateli na yo eglorifie nzambe mais elateli na yo ndeko na nga ezala libaku mpo na frère te ezala libaku mpo na sœur te ezala libaku mpo na baparent na yo te ndeko na nga soki yo jeune fille soki mama alobi elateli wana eza mabe mwana na nga kota ochange directement tosaki no ochange lambana parce que mama alingeli yo bolamu mama aboti mwana ye akolingele mabe te akolingele toujours bolamu ndeko na nga yo mpe mama place olandi ngai change habillement nzambe akopambola yo lata lolenge nzambe alingi tolata tanga verset oyo napesi bino wana na 1 Timothée wana tanga 1 Timothée 2 verset 9 ota lolenge ni nzambe alobi mwasi alata tobanga quand même nzambe soko boka même kotosa baparent na yo ou bien obokotosa mobali na yo olinga bilatela latela no ndeko na ngai tosata makomi na nzambe parce que eza nga te na lobi mais eza biblia mte lobi yango tika ete nzambe alola apambola moto nyonso oyo akotosa mpe achange biyema na ye nzambe alola akomona ye parce que nzambe alobi natindaki liloba na nga mpe liloba na nga ekangoli mutu nana kondima ete liloba pokwa lelo oyo namemeli yo ndeko na nga ekochange jeune sœur moko abiyema mpe ekochange mama moko abiyema kozala lisusu scandale na miso ya bato te na nkombo na yesu kristo nde nasilisi na ngai tika ete nzambe alola apambola bino bokozwa susu ba émission ya bien susu lobi tokobongisa nzambe akosunga na ba émission wana soki mpo oza na posa otémoigne nzambe oza na posa ya baselo publicité oza na posa opartage na ngai porte eza ya kofungwama numero na ngai yango oyo 0049 152 149 73 4 nazo répéter ngo le susu 0049 152 149 73 4 soko bengi ngai o bien sosa nango posa to partager na ngai toko partager nde to sisi na biso bongo tikete nzambe ya lola asunga bino mateya oboyoki botiango na misala na kombo na Yesu bye. nalingi nayebisa ondeko mwasi to mobali nena pesa o makasi nena yebisa okereka nzambe oyo moko aza na bomo ya kufa te nabengi na kombo ale Dieu le cas compliqué natai na 98 Myriam na koma natai na 2008 Meshaki na souffrance minganga balobi esili natai na 2013 Bradley na kati ya koma Yesu mais oyi opesi kinga na bomo ebongo na kaya Sydney mwana 490 grammes soki natai lelo jeune fille namoni Yves David namoni Aristote Mondogo yo nayebisa yo ndeko nanga kolemba te pesa espoir na yo epai ya nkolo Yesu nzambe asali libota nga baka komplike nayebika kosala mpe epai na yo alleluya.